IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Suka tekaka kaka atekaka ekufaka atekaka ekufaka atekaka mais au moins atikali mais vide au moins mutu mususu ndeko auto simba $100 mais silingabo avec femme d'affaires ya munene na koma par terre po azwa monde et comme il y passe. Et ça dit, loi, il y a limite. Ozolia, na moulaï, il y a singa yantaba. Na adage mongolubaka, soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye. Na place soso aloba, mutunda alia alobaka. Na tunaka question, yoza kolia eloko ekoki na mongongo ya soso. Est-ce que yo na soso oza mongongo moko polo bake soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye mais eza adage moko maudit, eza adage moko maudit, eza inspiration diabolique, vraie inspiration. Yo oliaka eloko ekoki na mongongo ya Nzambe na mongongo ya Yesu. C'est ça l'inspiration. Nzambe asali yo na nga na image na ye. Comment toli eloko ekoki na mongongo ya soso ezalaka te? Eza mutu mosusu balimite eke akoki kozwa mikanda te banda kenda ya azwaka te, azwaka neti azwaka ni mikanda te ndeko. Loi ya limitation eza loi moko ezokanga ozala noir ozala blanc, c'est-à-dire eza ba force moko ba démon moko géant bakatela yo mundelo ke yo okoki jamais koleka mundelo oyo okoti na Césarelle combien de fois parce que eza loi moko batiela yo okoki jamais kobota osimba mwana. Eza mibeko moko ba établi omoteke na kati ya famille na bino mutu moko te afandi na libala, comprendre, mutu moko te azwa mbongo asala makambo minene boyebani na bato mutu yango mpe osololake na telefone soki obengi ye ayambako mais aza mutu oyo soki okutani na ye faux citation ya vino échange. Mais baninga bazokutana na ye vi na bango yo change. Mais comment yo azopesi yo kaka bamiete? Comment okozwa eloko ya valeur te kaka bamiete? Ingo bakino eza na baesprit ya limitation eza likolo na yo. Okosomba lopangu mais tonga total ye eza limité. Limitation eza na baavortement aussi. Ntakangaka zemi bien mais zemi ekolaka te ebimaka yango moko mais akomprendaka te eza nini ndeko na ngai. Limitation mosusu mutu aremarkaka ke aza limité na place aka mobali ya ye moko azwaka mibali ya bato amene oni nakutana mais esprit ya limitation. Jaba lobi ke soki Nzambe olongoli limite na makolo na ngai oyo na bomoi na ngai olongoli bamundelu mpo bimisi ngai na souffrance. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Dans le Seigneur napesi mbote nyonso na bandeko nyonso bazolanda biso na direct na HP Media. Zambo akila likolo na se kombo na Jésus-Christ de Nazareth apambola bino. Bandeko bisika bozali tozwa position ya prière tobondela. Père éternel Dieu des armées, n'a pas mouru moment au Père,
La Bible déclare la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Dieu. La Bible déclare au commencement était la parole était avec Dieu et la parole était Dieu. La Bible déclare tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. La Bible déclare l'Esprit du Seigneur est sur moi, car éternellement. Très bien, soit la nabiso, azala béni, na kombo na Yesu. Amen. La pesimbo te na bandeko nyonso bolanda biso musika. Wana na micro ezaki le prophète Israël Mbambu. Oazo Kamba, église pentecôtiste prophétique, la parole puissante. Ezana Massina sans fil, na avenue ambassadeur, numéro 43. Nazalaki na ba prière makasi. Esali mikolo ebele, bozomona nga te na ba internet. Kosala émission na ba chaîne. Mais lelo, Nzambe atemisaki ngai pendant la nuit, alobi na ngai, Israël, il faut les cas pour passer un message. Pour libota na Nzambe, baza na posa ya message. Ndeko yo mutolandaka nga mingi. Le prophète Israël Mbambu aza muto soka ye liboso ya télévision. Foyana ainsi dit l'Éternel au Nzamba Zolobele. Nalingi ozala attentif penza. Ozala déçu parce que Nzamba décevoir mutu jamais. Totangi makomi na Nzambe. 1 Chronique chapitre 4. Thème un message tozolobela la limite. Imitation. Jabé était plus considéré que ses frères. Sa mère lui donnait le nom de Jabé en disant c'est parce que j'avais fanté avec douleur. Verset 10. Jabé invoqua le Dieu d'Israël. Tu as attendu ma limite. Béni que tu étendre mes limites, si ta main est avec moi, et si tu me persévères du malheur et assortant, que tu ne sois pas dans la souffrance, Dieu accordait ce qu'il avait demandé. Nakati ya texte au biblique touti kotanga, Jabé abotamaki na libota ya papa na mama. Parmi bana nyonso babotamaki, yazalaki le plus considéré makasi. Espoir ya famille mobimba ebandaki komona mwana wana. Lelo pe yo na famille na yo espoir ya libota na bino mbimeza epa na yo. Mais makambo ozokutana nango na vie na yo ozo comprendre te kaka nga o mutbachela nga espoir na famille. Nana koyebiso oui. Jabé abondelaki boyi. Ava bondela eloko nini aremakaki. Aremarqué que aza considéré mais aza limité. Malheur ya limitation ya Jabé euti wapi. Jabé malheur ya limitation na ye euti pa maman oya botiye. D'abord kombo et jouera rôle dans le monde spirituel. Maman abotiye alobi bien abotaki na douleur. Et yango la raison pour laquelle apesi kombo Jabé. Ndeko nanga le jour muto abotamaka eza na cérémonie esalamaka. Cérémonie liboso muto asokolaki yo tant maman na bien bimisaki yo na maternité, tant bozalaki na maternité, tant bokomi na ndako, muto amemaki yo kobanda na maternité tina ndako, maman wana amemaka yo tango yo ozalaka bébé oyebaki te. Muto asokolaka yo mbala liboso, muto akosokola mbala mibale,
mutu akosokolo mbala misato yo oyebi ye te me mama aboti akoki koyeba mutu asokolaki yo. Nazoyeba na bakutime mosusu ya baafricain ekoza mpe ya baeuropéen, soki mwana aza mokie basakaka ye, basalelake baseremoni, baloba maloba likolo ya mwana wana. Eza na basi mosusu omona aza mwasi, mais le jour abotamaka cérémonie mo esalamaka likolo ya mwana mwasi wana, balobaka maloba likolo na ye. Bien aimé, c'est-à-dire mwana wana basaka likolo na ye, baloba maloba likolo na ye, aza mwana moko lokola sacré, consacra ye, basakra ye, yo koki koyeba te na monde spirituel mwana wana a joué rôle. Omoni mwasi kitoko makasi, mais azokoka te kofanda na ndako ya libala. Pourquoi? Parce que na monde spirituel esi babalisaka ye. Ye akoko fanda na libala te na monde physique. Parce que si basakaki basala déjà cérémonie. Cérémonie wana et joue rôle. Au monde na dimension monde spirituel, ezalaka na ba dimension différent. Eza na biloko mosusu obengi kindoki. Eza réel. Tant que nous les Africains, toyebi mon kindoki elingi koloba nini. Na monde spirituel tozomona lisusu eloba bengi coutume. Eza réel. Et joue un rôle dans le monde spirituel, coutume au monde à la coutume. Et quand ça la moi si moi na mobile wana basokola kaye ma na mukuwa moko ya nyama bakanga kaye singa na loketo bakata kaye bakamo mais na kati ya kosokola mwana wana mobile basakaka likolo ya mwana wana. Et quand ça mwana na mobile tango abotamaka mama na ye azalaka te, mutu musu asokolaka ye, mutu musu asakaka ye. Oyeba te pourquoi basakaka ye. Omona mwana musu abotami me aza na minu na munoko. Ezaka ba signe o eza spirituel. C'est-à-dire mwana na botami na minu, eza na likambo ngi koloba minu wana umelaka te longwaka. Mais abotami na minu ndeko omona mwana musu abotami mais asalaka pipi ti na mbetu ti akoli na ngo bazo comprendre te quel genre ya envoûtement ou dérangeaka ye eza forme ya limitation. Limitation est en angle spirituel, après limitation est en angle physique. La spiritualité n'est pas dirigée physique. Avant libala ya papa na maman ekufa. Ekufa d'abord na spiritualité. Physiquement ça n'a qu'un accomplissement. Mais selon la Bible ndenge lobi loi arbitraire ce qui infidélité et koti ndeko ikobebisa. Mais lelo zomo na libala ekufa pona incompréhension ba ko se comprendre te. Na kati ya texte na biso ya Jabe eza au mystère caché za na kati. Maman na ya botake na douleur apesi kombo Jabe. C'est que muke tozongi muke na Bible Rachel nga bota Benjamin abengaki na komba Benoni. Azali Benjamin te abengi na komba Benoni. Benoni est dans l'explication nango. Chance Jacob azalaki prudent. Ayala musi Rachel abi komo leza Benjamin. Benoni te. Yango nzomona keno okoki ko poser question nani aza ko tirer nga malheur o naza nango. Mais si on se concentrer on découvre qu'il y a un main noir oyoyo ils a quoi apporter le malheur.
yokana biso eloko moko mai ekoleka na balabala te sans que ezanga place ewiteliaki. Il faut bozonga na source ya libota. Yokana biso eloko moko. Bible lobi, il y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Na mutu oyo aza en Jésus-Christ oyo aza pe na connaissance. Yango la raison pour laquelle la Bible nous dit mon peuple périt par la manque de connaissance. Kozanga koyeba ezaka liwa. Jabe ayebaki te eloko nini ebandaki kobundisa ye. Aye ko comprendre que maman na ye ndazalaki auteur ya limitation na ye. Eza na batu baza limité. Akoki ko banda relation ebandi mais esukara quelque part a comprendre te eza nini. Ezelo wabengi limitation. Bakoki ko banda ko préparer mariage. Soki basombi kaka biloko babandi ko somba. Tango ekomi kaka na bazwa mbongo ya dot ekomaka pasi. Po mobali akende ti na famille ya mobali ekomaka pasi. Na famille ya mwasi ekomaka pasi. Il y a des esprits de réclamation, d'esprit géant. Oh, itelemaka ke poyo kota na kati ya libala wana te. Ndeko tika na biso eloko moko. Eza na batu baza limité na domaine ya musala. Ya kozwa ka misala moko ya mikie, lifuti ya mikie, me misala oyo akoki kosala ya minene. Ye pesameli te. C'est-à-dire aza limité et pesameli te azwa musala ya munene. Eza limite o bacha kati na ye. Mutu mususu aza limité. Ye akokozana na groupe wa batu mais akoki kofanda na chef de l'état te. Ata akolobi afanda na ye bacha barrière ya koki kofanda na ye ensemble te. Eza na ba famille ba na bandeko ya ba chef de l'état, baza na bandeko ya ba mindele ba milliardaire. Mwana mwasi wana aza chansa akutana na mindele oyo ba na mbongo, ba noir ba na mbongo, mais a bénéficiaka yango te, a comprendre te eza nini. Eza loi moko oh, y a limitation, osa limité quelque part. Ndeko. Tant que oso vivre na se amoi. Loi y a limitation, ezali même na domaine de finance. Ya koki kozwa jamais $1000. A koki ko simba jamais $20,000, ni $100,000. Ni $200,000, ni $300,000, ye jamais ko simba $50,000. C'est-à-dire ayoka rango kaka ba $1 million, 2 milliards de dollars, mais nanu te asimba yango ya yokaka. C'est-à-dire la loi ya limitation. Eza mutu mususu ndeko na ngai. Ye aza limité na domaine ya santé. Ata liye ndenge nini. Santé na ye fungwamaka te. Santé eza kaka ya mukie pe ya kokonda. Eza lisusu moko pe ya limitation. Mususu komona ye aza limité. Ata sali musala place boy. Azwaka lifuti te. Ata babandi match cop ke ekomi tout babandaki bilanga ensemble. Ekomi tout ya récolte.
ye bako écarté ye akolia te aobosana ke yende mutu amemelaki batu dossier wana yende mutu amemelaki batu likambo wana me baécarté ye eza nini loi ya limitation eza na batu mosusu aza limité na babien c'est-à-dire ata asombi babien ebele suka atekaka kaka atekaka ekufaka atekaka ekufaka atekaka mais omona atikali main vide omona mutu mosusu ndeko autosimba $100 mais silirabu avec femme d'affaires ya munene nakoma par terre po azwa mbongo ekomela epasse eza nini loi ya limite ozolia na mulai ya singa ya ntaba na adage moko elobaka soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye na place soso aloba mutu nde alobaka natunaka question yo oza kolia eloko ekoki na mongongo ya soso est-ce que yo na soso boza mongongo moko mpo loba ke soso aliaka eloko ekoki na mongongo na ye mais eza adage moko maudit eza adage moko maudit eza inspiration diabolique vraie inspiration yo oliaka eloko ekoki na mongongo ya nzambe na mongongo ya yesu c'est ça l'inspiration po nzambe asali yo na nga na image na ye koma toli eloko ekoki na mongongo ya soso ezalaka te eza mutu mosusu balimite ye ke akoki kozwa mikanda te banda kenda te azwaka te azwaka ne te azwaka ne mikanda te ndeko loi ya limitation eza loi moko ezokanga ozala noir ozala blanc c'est-à-dire eza baforce moko badémon moko géant bakatela yo mundelo ke yo okoki jamais koleka mundelo oyo oboti na Césarelle combien de fois parce que eza loi moko batiela yo yo okoki jamais kobota osimba mwana eza mibeko moko baétabli omoteke na kati ya famille na bino mutu moko te afandi na libala comprendre mutu moko te azwa mbongo asala makambo minene boyebani na bato mutu yango mpe osololaki na telefone soki obengi ye ayambako mais aza mutu oyo soki okutani na ye fo citation ya vino échange mais baninga bazokutana na ye vi na bango échange mais comment yo azopesi yo kaka bamiete comment okozwa eloko ya valeur te kaka bamiete engo bakeno eza na baesprit ya limitation eza likolo na yo okosomba lopango mais tonga totala ye eza limité limitation eza na baavortement aussi ntakangaka zemi bien mais zemi ekolaka te ebimaka yango moko ebimaka yango moko mais akomprendaka te eza nini ndeko na ngai limitation mosusu mutu aremarkaka ke aza limité na place azwa mobali ya ye moko azwaka ya mibali ya bato wabene oni nakutana mais esprit ya limitation jabe alobi ke soki nzambe olongoli limite na makolo na ngai oyo na bomoi na ngai olongoli bamundelu mpo obimisi ngai na souffrance eza na bato mosusu akomisa souffrance lokola camarade na ye toloba azovivre na kati ya souffrance aliaka na kati ya souffrance azolia na kati ya ténèbre azokola na yango alobi ke o nzambe alingi nazala boye non ndeko limitation eza na baforme ebele na vie ya mutu yango omoni ke
message ou la limitation eza boye na niveau ya limitation na yo eza possible obima na kati ya limitation ozana mobali azopesa mbongo na basi mususu mais yo apesaka yo te c'est balimita ye ke akosunga yo te babwakela esoro moko boye ozo comprendre te même bamayela bana oyo ezaka limité ozo comprendre c'est-à-dire balimita bino omoni bandeko baza na étranger bazozwa bakomba makasi koleka bandeko bana na Kinshasa mpona nini ndeko nanga soki mutu ake poto image nyonso ya Congo ya Kinshasa zake batie espoir na mutu aza na poto ye nde mutu osisa pasi soki azotinda eloko te to azosunga te bakotindikela ye bademo géant bakomodiri ye na ntongo na midi mpe na pokwa yango mpe malédiction esengaka visa te ni avion mpe tendre mutu aza na Europe yango la raison pour laquelle vie na yo ezobeba mpona nini espoir ya bato nyonso eza epa na yo mutu oza na poto yango oza na bakomba makasi yango nazomona ke c'est-à-dire bible elobi alakela mabe oyo kotia eliki epa mutu kotiaka eliki epa mutu te ndeko na ngai soki lelo ozoremarke ke oza na problème ya cœur oya problème ya barein oya problème ya diabète ozalaki nango te balimita yo lelo oza bien lobi obeli lelo oza bien lobi obeli obali mwasi opesi nyonso mais comment trouver balimitation na kati ya ndako ya libala se comprend omoni mwasi mosusu aza libanda alobi asaki mobali oyo lokwa alie biloko oyo mwasi na ya ndako amona ye te banomonaka yanga ye batie limite na mobali na yo batie aveuglement c'est-à-dire akoki komona te akoki kosepela no te bokofanda na papa na chambre tikalaka lokola esthétique apamba mutu akosimba moninga aza te mutu akotouche mpe moninga aza te c'est-à-dire babomi vie conjugale c'est-à-dire quoi diable ayebi importance ya vie conjugale yango moni abomi yango bino yango la raison pour laquelle ndeko bisika ozali ozolanda nga na ye koyebiso eloko moko keno travail moko fe salama na bomoi na yo opesi barequête na bapaster ebele ondie baosakana na sujet na yo ondie bayebi te ke ozosouffrir na spiritualité ndeko eza na bato mosusu avala la femme elakisi soki ameli kisi te aolala te aolala te eza bato mosusu soki alali amonaka bato amonaka so comprendre eza na bato mosusu aboti bana batombokeli ye bana bakimba ye soit disant ndoki eza balwa moko ya makasi oyo batya eza motu mosusu ko aza na poto me abangaka koya Kinshasa balimita ye bayisaki no mokolo yo oya Kinshasa okufa me aza na babien na ye na Kinshasa me po ya azobanga po akokufa ndekoza balwa moko ya limitation me nani mosali na nzambe nini okoki koluka po alongola limite oyo batiela yo mundeli wana Jericho ezalaki limita mutu akota obima te mais Israël bazwaki Jericho na possession basala cérémonie nde mire ya Jericho ekweyaki la raison pour laquelle ndeko na nga loi ya limitation eza na kati na libota na bino osila bamakila pamba ata osimbi mbongo ebele okosala nango eloko ebutiri te ndeko tikana biso eloko place ozali ane oyo avesila nzambe fasunga yo ane oyo avesila Zambe fabi mission na limitation moi j'y au phobie na limitation Israël bazali limité na kati Égypte bakoki kobima libande Égypte te kaka na kati Égypte pour Pharaon azaki fort omoni eloko ele limité yo hein eza makasi na monde spirituel faut luka un serviteur de Dieu oza sacrificateur pas fort pour
a libéré yo place au kangama. C'est ça. Nzamba koteke pa Moïse a déguisé qui Bible dit que bogomona nzambe na nzela ba serviteur na ye. Babi te ko mona nzambe na mangengenge. Babi te ko mona nzambe na lusisila. Babi te ko mona nzambe na intendant. Babi ke non. Nzambe aba kati ba serviteur na ye a se scanner na kati. A koti na kati. Yanga bisi Moïse na kiti pona libérer peuple. Yango na ngesa ndeko yo ozolanda ngai très bien. Que limitation na yo batia yo même na domaine ya makolo na yo il fait katana na mona mwasi moko boye pembe mwasi malamu mais akutana na mobali ngo pa na mutuka ye kotala ye na quartier na ye yoka tata mwasi na ya zoluba yo pondezi oyo ke wapi pondezi tata mwasi obenga nani abi mozaka pondezi oyo bakati obike mutu wana banda basolola kana mwana mwasi wana mutu wana kenda libera akotuna nga prophète pondezi ngolo ba mais pondezi eza sosa pondezi oyo yango te basosa pondezi bakendaka musika te balia kaka pembeni wana batiela bango clôture engo bake vi na yo koke musika te fozala kaka pembeni yango moni ke il y a des garçons ba limité, il y a des femmes au bas limité, il y a des parents au bas limité, il y a des enfants limités, il y a des jeunes filles limitées, il y a des gens au bas limités dans tous les domaines. Mais tikana ye bisayo ndeko na ngai nzambi fa bibiso na limitation. Tant mutu ba bisi aza na résidence surveillée, aza na résidence surveillée, mais aza limité, a limité ndeko. Limitation est à prison. Limitation est à plus que souffrance. Il y a la raison pour laquelle Batebele Basimbikis baza limité. On a côté maison X, maison Y, maison Z, on a limité. On a limité. Bien-aimé, phobie mana katia limitation de commence. Yo muto simbakis. Au monte que au jamais ko servir nzambe ya solo parce que ça limité so ngo ça likambata la ka ba contre la ka na monde des ténèbres au ko lo ba même vérité parce que pourquoi aux a limité mais na biso vie à limitation eza vie nzambe te il faut bimana limitation ba limitayo eza na bato belé aza limité mais limitation na faut ekweya vie à péché eza vie pe à limitation. Olia na kati ya péché, ofanda na kati ya péché, nyonso péché, mais ovia na kati ya masu, et via limitation. Vino ga ezaka alcool, ba limité encore via alcool, ba limité encore via alcool, via drogue. Eza moko à limitation. Baba se belé ba sala ra business, ba femme d'affaires. Moté ba faire nous a limité. Wana entreprise moko eza limité. Ndeko wana lupango tika na Kinshasa moko ko tonga ngoli suste oza limité ba association belé za limité mais esenga ni po bima na kati ya limitation esenga un sacrificateur on nzamba pakoli soki ana révélation na orientation loi ya limitation ekoya po bima na limitation na bonde pona éternel Dieu de grâce mutunyo sala ndibiso tika za la béni au nom de Jésus na menacer tous les esprits à limitation. Mutu nyoso konta na déclarer limitation que kweya. Na kombo na yesu ko bana ba village natal. Ba géant nyoso ba kanga bato. Tika limitation kweya. Gédéon a télémaki pona ko kwesa limitation. Na kombo na yesu Masia. Amen. Merci Kolo Apambola bino. Numéro ya prophète Israël Mbambu. Ezali boso ya ba écran na bino. Soki bokobenga ye ekozala malamu numéro eza 085 51 30 37 à la fin. Le prophète d'Israël Mbamba Okambe église pentecôtiste prophétique la parole puissante eza na Masina sans fil avenue ambassadeur numéro 43. Que Dieu te bénisse. On est le numéro na WhatsApp. Bye. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.